Ata kobokola bapetit fils te, mpo ozala bapetit fils, bana ota mosusu obomba babota, eh? Ezaka bapetit fils mpe kaka bana na yo te, bo bana batutu roba bongo, bana bamisusu wana, bandeko no mosusu, eh? Bo oza deya koko te, ozoluka nini na vie? Humiliation na humiliation. Tala ndenge, tala, ozosila na humiliation, ozosila na humiliation. Musique esimbaka susu te, tokoyoka na biso musique na yo te. Toyoka kaka mpo toyoka. Ok, osali album moko boye, o ndenge ezalaka kala, chance mpo ekomaka maba ba YouTube, eh? Tokotala ba YouTube, tokota o ndenge ezalaka sere basede, tokosomba te, tosomba, toyoka nini? Toyoka Fally Ipupa Aigle te, toyoka Ferre Gola Jésus de Nuance te, toyoka bamusicien lelo te, baHéritier Watanabe. Tokoka koyoka yo vie ozosala mpe buzoba ya botapotele nga live, basali ngai notification ya nini? Bamingizile bakocha baza na faux compte ko ayede soki abengi Kisasa bi bobanda kodéclarer live ya Chantal Mingizile, okokonsome nga lelo na kamadi no te. Yo kasi mpo kosala mabe lokokani nanga to bamaître nao. Tala suki okati mutu kovo moza na mito ya bana mibali na couronne na nsima. Mwana mwasi akati suki maza na lubefu moko ebimaka bana mibala, babiki papa, babiki mama, baoyo kingo ekota na kati ya épaules. Botapotele nga live, sécurisez moi live, bosécurise nga live na tapotage, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Biso tokanisaka vie ozaka ya likolo, minzondo vie ososila na yo. Yo vie osola na bakamu cucu, basans esprit. Ayana Armstrong, naza désolé. Ayana kotala bote na yo, Ayana okenda kosala kaka clip epa vie na kosalaka susu te, mpo vie azosola na bambwa. Ayana, limbisanga, eza kaka message na opesa yo ndenge osolaka na Mama Paradis. En tout cas, Ayana kokenda su kosala clip na vie wana te, mpo eza bahumiliation moko boye. Vie sa sila na ye, yo bokende kaka koyede vie sa sila na ye. Vie asolaka na bambwa. Ayana, imagine vie asola na mbwa na telefone, appel vidéo, mpo baki eboma Fally Ipupa. Fally Ipupa mwana awute epa na ye, mais na public vie azoya kokosa makambo awa, vie azoya kokosa makambo na public awa. Oyo omoni vedi vraiment ke ngai mo bapetela ngai, nayebi nanga bango te kwa ngai, nayebi nanga bapetela te, bapetela te, bazoya kofinga ngai. Donc eza mwana bato batindaka bango. Vie azolinga confirme biso ke Fally atindaka mbwati. Bimisela biso na numéro Fally Ipupa Aigle. Vie alinga confirme biso, biso bato totimba boye, totimba deja na vie. Ngai natimba deja na 1, omoni ti 10 ekomaka na 1 wana, ngai lisi natimba. Ozo comprendre, oza sous legendre te. Vie na déteste, je te déteste, mais vie ebano ndenge nini? Siko miziki yango dele yango ya kisi yango ozwaki yango ko humiliation yango boye. Kester alobaka likambo oyo, Papa Wemba be Kester alobaka likambo oyo, vie wana kokufa na humiliation. Vie humiliation na yo, soki oyeba kosimbaka biloko, fallait déjà abandonner biloko wana. Vie zwa charisme, kota retraite. Balobaka ngo pa entre Kester na Papa Wemba. Vie okokufa na humiliation, tozomona humiliation ya vie, okozala humilie, okuta eloko te. Vie okozala humilie, mais ndenge nini soi-disant icône ya mboka, soi-disant vie oyo adefendaka biso, oyo baétranger bayebi ye, monde entier bayebi ye na nkombo na ye, vie akoma kosolola na bambwa na appel vidéo? Vie oza su na valeur te. Eni tobengo siko kombo ni biso, valeur ni topeso na baconcert na bino ya pampamba, na babillet ezotekama te. Bato mosuku bayokaki ma basomba ta babillet le mosuku, concert de au revoir. Pauvre maman Ami, son âme se repose en paix. Pauvre maman Ami, tala mwana akomi perturbé awa na kati ya mokili oyo otiki biso yango. Bamama Ami bayi bamama moko jamais bakoki kokite, bakufa avant make mama asala vie na ye yango. Nzambe apambola mama wana. Mama kaka lere akufi, ale vie ya mwana ebebi, mwana divorce eye, mwana baproblème eye ebele, mwana mikitisi. Vie esopi yo mabe. Yo otindaka no baboma Aigle, mais ye oyo kosala je kosala video mige mienga, soki mige nayebaka kombono bien te. Mige ayambi yo, nazalaka na po masinga na lolemo, eh, mige ayambi yo, bosali je. Tala vie akoma kosala négociation na bapeti ya bambwa, basali vie boye, okende beta boye, ngai na koleka epa mige azosala mpe semble oyoki yo moko veli mo, oyoki yo moko, kende ma bango batindaka bafinga nga vraiment quoi. Donc nga ma nayebi na nga te, nga contre nga bapetela, nga nayebi na nga bapetela te, bango mpe bayebi ngai te, mais bango ma vraiment ezalaka nango bango te, bango ma batindaka bango bafinga ngai. Yo moko oyoki, nzoka vie azosala matolo na ye na nsima, asali bacouverture na ye. Vie kotika polémique mokolo nini? Miziki esimbaka nango lisusu te. Badanseuse oyo bozobetelala awa le 6, odefi bango mpo ya nini? Ya yo moko baye te. Bana bato obebisa vie, otiki bango kuna, obebisa vie mpo ya nini? Mwasi na yo mingizile alingi badanseuse oyo basalaka epai na yo na Kisasa, basi na yo mosusu wana baya Poto te, mpo bakokima, bakozwa vie. Vie oza legendre te, vie puis na puis ozo comprendre, oza sous legendre te. Vie na déteste, je te déteste, mais vie ebano ndenge nini? Siko miziki yango dela yango ya kisi yango ozwaki yango ko humiliation yango boye. Kester alobaka likambo oyo, Papa Wemba be Kester alobaka likambo oyo, vie wana kokufa na humiliation. Vie humiliation na yo, soki oyeba kosimbaka biloko, fallait déjà abandonner biloko wana. Vie zwa charisme, ekota retraite. Balobaka yango pa entre Kester na Papa Wemba. Vie okokufa na humiliation. Tozomona humiliation ya vie, okozala humilie, okuta eloko te. Vie okozala humilie, mais ndenge nini soi-disant icône ya mboka, soi-disant vie oyo adefendaka biso, oyo baétranger bayebi ye, monde entier bayebi ye na nkombo na ye, vie akoma kosolola na bambwa na appel vidéo? Vie oza su na valeur te. Tobengo soki okomboni biso valeur, topeso na baconcert na bino ya pampamba na babillet ezotekama te. Bato mosuku bayokaki ma basomba ta babillet le mosuku, concert de au revoir. Pauvre maman Ami, son âme se repose en paix. Pauvre maman Ami, tala mwana akomi perturbé awa na kati ya mokili oyo otiki biso. Yango bamama Ami bayi bamama moko jamais bakoki kokite, bakufa avant make mama asala vie na ye. Yango Nzambe apambola mama wana. Mama kaka lere akufi, ale vie ya mwana ebebi, mwana divorce ye, mwana baproblème eye ebele, mwana mikitisi. Vie esopi yo mabe. Yo otindaka no baboma Aigle, mais ye oyo kosala je osala video Mige Mienga, soki Mige nayebaka kombono bien te. Mige eyambi yo, nazalaka na po masinga, bebisa bavie ya badanseuse ebele. Vie oyo na mwasi ne ya mazaka ne ya butu wana oyo abanda kobundisa mama Ali ya mami Watana, azalaka na ye wana, sirène des eaux. Vieux azalaka nango, vieux soki soi-disant lesandre, soki legendre, soki sandrese. Vie yo oke son appel vidéo na bambwa. Mais makambo Papa Wemba ti akufa, tomona makambo teke bafille moko boye ya bambwa bazanga bavaleur na bainternet, bafille moko boye ya pui na pui. Vie oyo napeli vidéo na bafille bafingaka bato. Vie oyo soi-disant mobali ya mama si ya osanti ke couple moko, mwasi aza tonne vide tellement mwasi abotama kota kuta kuta bakisensu kuna orekade. Est ce que leur vie oyo azalaka na mama Lia? Ah putain de merde! Vie tala, Didiston a démissionné, aza su mwana na yo te, po valeur ya mwana na nga Didiston, en tout cas na kati relation ki tata na mwana oyo, il faut donc vie afutaka bato mbongo bafingaka Didiston. On confirme ça, toconfirme yango, eza bongo. Vie oyo akoma perdant, baloba bongo na français. Vie akoma mutu, ekoma vie akoma drôle, akoma neti nyama nini, nyama oyebaka makambo yana. Vie akoma mutu avie ebeba kotala badanseuse ebele. Vie oyo na vie oyo azalaka na mama Lia. Ah putain de merde! Vie tala, Didiston a démissionné, aza su mwana na yo te, po valeur ya mwana na nga Didiston, en tout cas na kati relation ki tata na mwana oyo, il faut donc vie afutaka bato mbongo bafingaka Didiston. On confirme ça, toconfirme yango, eza bongo. Vie oyo akoma perdant, baloba bongo na français. Vie akoma mutu, ekoma vie akoma drôle, akoma neti nyama nini, nyama oyebaka makambo te wana. Vie akoma mutu avie ebeba kotala mo ex papa ya ex mobali ya mama Lia, tobenge na bakombo na ye nyonso: Kofi Olomide, Mopao Mokonzi, Nkwada Koramani, Songe Mbeli. Ah non, c'est pas possible, c'est pas possible, j'arrive pas à le croire, mais je le croire. Tapotelenga live, tala vie oza legendre te. Nyoka Longo aza legendre, yo oza legendre te, yo oza jamais legendre. Avandi na mandefu nde yo moto atie auti ozwa diplôme, coup d'état, batie poudre ebele, nde moto bazosala ye massage na appel vidéo na mbwa moko boye bazosolola. Sikoyo makambo nini bando osolola? Vie azosolola na mbwa, toyebi deya vérité, ndo osolola na ye ke. Concert ya Aigle na Dubai, yo kende kokosela ye makambo ke boye boye ke batinda kofinga. Mais vieux, ozokomona betana ndenge nini? Mais vieux, mais tika musique, oza na badepression, mon vieux. Kibokolo News, rendre vérité, mwana boya kozwa.